oyo bandeko oyo bawuti kitele oyo bazokokima na makamaki ntele oyo basoda bakufi kuna oyo populatio ekufi ya babibondo yango bazokokima lokola bango kamwa mai na bango kaka ya esili oyo bomoni populatio zate po populatio tu oyo to bakimiki ntele na bana mikie bawutiki ntele na mawana pasi botala oyo bawutiki ntele na frape ya ki ntele oyo bazokokima bangoyo populatio oyo bakimi bawutiki ntele populatio oyo ekimi awa na ki ntele yango wana oyo bakimi na ki ntele population ya kintele papa ye tokoo peza biso kamwa interview yo ozali na kati ya kintele sava papa tokoyi kozwa kamwa maloba na te ezalaki nini papa vraimentezalak ntango biso toye na mutuka tokoki kotelema boye totelema boye parce que mpona bato kamwa moke mpo bazala toyoka vraimen toyoka vraimen loba papa ezalaki ndenge nini papa tozalaki tozala kati ya mutuka tokiti ntango toye tomalaki na anoletation ya basoda donke batandami babandi kobeza babalke mboka eza bien te ale bakitisi biso bakotisi biso na babiro na bango ke bolala libane te bino nyonso tu bokota na babiro bolala ntango tokoti tolali tolali bien kaka tokoma na kaka ba 5 10 matin toyoki kaka mobondo bazoyela banzembo ntango mobondo bayela banzembo babandi kobeta sikoyo babale likolo kuna soda abandi kobeta ale basoda babimi ntango basoda babimi biso otikali kaka na biro wana bazwi kosala biso intervention wana ke bobima libanda te mobondo mbala moko ntango baleki bayeki 3 groupe mosusu likolo mosusu na se po baleka te mpe kote ya colonel d'après oyo okoki koyeba plus de combien oyo bayaki vraimen place wana bamibondo bakozala combien vraimen tobana koye bayaki ebele me bakozala prix ate basisa ate basisa ate bamile bakokokokape ok ndenge bayaki balekaki epa colonel colonel tokende okata colonel butu sikoyo babeti bale ya liboso ake ozwa likako ya colonel likaka ekufi colonel mpe asala intervention basoda bakei basove ye ale babandi kobeta barance rokete mibondo 4 bakufi wana sur place yaa ya colonel ale ekipi wana barepuse bazongi bango barepuse bango maso alakenda kufa na nzamba ale sikoyo batourne ntango batourne mibondo 4 bakufi ale babale barance rokete ebeti biso bakitaka biro ale balongi epa colonel baye kote biso ozali na tolali na babiro wana bafungoli batourne na bango bazalaki na kati bimisa bango bimisa bango bayembi wana bazwi mabele babwaki likolo ya tole mabele mabele babwaki mabele na biso mai mobondo mai mobondo lunda ale babwaki mabele sikoyo basoda bazobeta barance rokete ezobeta te ntango babimi wana ale sikoyo biso otikali ka wana kaka na kati ya biro tokanga balobi bobima te bobima te bozala kaka na kati ya babiro bobima te wana sikoyo bakei kuna babeti kuna bakufi soki kombie na bato na bato na basoda na basi ya basoda bakei na bango yango biso otikalaki na biro nombre sikoyo e balobaki toyebaki nombre te basi basoda bakufi kombie oyo bakimi na bango senge nzambe basi basoda bakimi na bango 4 akufi moko ebongo bana bakufi mpe bana bakufi te atuka merci mingikaka yo bongo moto otikalaki basoda bakokufa kombie d'après 7 soda lokola 8
Mais bango ba mi bono ba kufé que nombre ba ba mi bono ko. Ba go bono là. 7 baza 9. Baza combien? 2. Baza da kufi bon moté. Baza da ba kufi tozana deux lieutenants majors na 3 soldats. Ba ba kufi baza ko 6. 6 ça. Bien. Moi fi 7. Na moi si le quoi c'est. Mais ba mi bono pe ba kufé belé. Ba mi bono ba kufé belé, ba mi bono sa kotanga. Ba baza na balabala baza na le 21. Soit en personne les ana ka cha état major baza 18. Zo o les ana sa. Ba ana fina mkolo ana. Ke mbele. Ba mo ndo sala mu mata to le charger de compagnie.